La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Ntango ntango toyaka kopekisaka barando epa bacomédien, ntango toyaka koteyaka likambo ya barando epa bacomédien, bomona biso lokola bazoba. Eya na bato ebele baseka biso ntango toyaka kopekisa barando, ntango toyaka kolobela bacomédien botika barando. Eya na bato ebele baseka biso. La famille, Bijou la reine mutakalize, nani abimisi bavideo ya Bijou la reine? Soki lelo bavideo ya Bijou la reine ebimi, eza pourquoi? Parce que bacomédien baa na bolingo te. Eza mpo bacomédien boyokani eza te. Soki boyokani ezalaki na bacomédien, soki boyokani mpenza ezalaki makasi na bacomédien, na ndimi te ke balingi ya babimisa bavideo ya Bijou la reine. La famille, eya soni, eya soni. Pourquoi babimisi bavideo ya Bijou la reine? Mpo boyokani ezalaka te, mpo motema mabe eya makasi na monde ya théâtre. Lelo ngai na oyo toyokana te, lelo oyo ofinganga, lelo oyo olukelanga likambo, lelo olobaloba mabe. So namoni bavideo na directement na obalance yango. Bango na bango bacomédien balukanaka bavideo, bango na bango bacomédien babalansanaka bavideo. C'est-à-dire so amoni video ya moto oyo bayokanaka te, directement alâche yango, directement abimisi yango. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe, kimobali esalaka te mpe eza mokie, mama azosepela te na mbetu, na gavke elamuki, feti ezongi bamama e mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpo na loposo totikali nsima te, vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka, na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpo na bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o, na kisi ya comprimé mpe injection, na Gavcare ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavcare okosepela. Directement apublier yango, apandi yango na bato. Bopublier na bino. Pourquoi? Parce que bayokanaka te. Bandeko na nga, esika bolingo eza, omoni video ya ndeko na yo, omoni basambusi ndeko no, obimisa video wana na internet te. Ozwa video wana, okosupprimer yango, okobatela yango. Mais ntango boyokani ejali te, ntango boyokani eza te, obimisa kaka. Bijou la reine mpe nzoto no somo, eh? Bijou la reine, video oyo namoni nzoto no somo oyo, yo to yo te. Finalement, finalement, babasi bozwaka baswa banzoto na bino. Mibali oyo bokendaka koexposer banzoto yango, otali no ndenge nzoto no eza, oke so koexposer yango na mutu mo boye oyo akoya kobimisa yo na réseaux sociaux, oke lisusu koexposer yango na mutu mo boye oyo esoni. Soni la reine, nayoki soni, nayoki nzoto yango malili. Bijou la reine, nayoki nzoto malili kotala video na yo. Bacomédien, boluka, boluka, boluka solution. Bacomédien, boluka boyokana, boluka boyokana. A video ya Bijou la reine ebimi, Bellevie aza te, Bellevie eyebi makambo te. Me naozelaka oyo akoya nango na réseau sociaux, aye kofingela yango Bellevie. Esika bokomimata, bokomimona na baminiature. La famille, eza pasi, eza pasi. Bacomédien, bozala mitema malamu, botika barando oyo boza nango ezanga ntina. Lelo na monde na biso, bacongolais bakoma olukaka, balukaka, batalaka nzoto ya mutu. E apubliaki boye, asalaki boye. E soki bamoni kaka bolumbu na yo, directement bapanzi yango na réseaux sociaux. Mais na ocomprendre te pourquoi bafille, bacomédien surtout, boza kaka na milimo moko ya séparation. Pourquoi bacomédien boza na milimo moko ya séparation? Boza kaka na milimo moko ya kokabwana, boza kaka na milimo moko ya kitoko te. Eya soni, eya soni. La famille, nayoki so, nayoki soni na place ya Bijou la reine. Nga nayoki soni na place ya Bijou la reine. Ntango toteyaka bacomédien, bolingaka koyoka te, bolingi baconflit moko ezanga ntina. Eloko ekamusaka nga, bino mpena bobanda mosala na bino, bozala ensemble. Ntango bobanda mosala na bino, bobanda mosala na bino, bozala na bino ensemble. Mais lelo, likolo mwa bato moko boye, mwa 5, mwa 6, mwa 3, mwa 4 personnes, basalaka confusion ekotela bino e directement, mpe confusion mpe ekotela bino. C'est grave, eh? C'est grave. Basalaka confusion ekotela bino ya makasi. Tolala, tolamuka kaka boye, tomona mpe confusion mpe ekotela bino, motema mabe mpe ekota mbala moko envers bino. La famille, mbote nanu. Bandeko, bolimbisa ngai. Boyebi ngai nazalaka so na ye na matière na ngai eza bio, na bandaka mbala moko sana napesa mbote. En tout cas, bonjour, bonsoir, ka nde boyebi yango, edépendaka nango vraiment na heure okolanda biso. Donc na heure okolanda Ursile Bwetelo ya TV, ndoko oyeba okozwa bonjour to mpo okozwa bonsoir. Nzambe alola pambola bino, bandeko nyonso bolandaka biso, bandeko nyonso bopesaka biso confiance, bandeko nyonso bopartageaka baanalyse na biso. Nzambe alola pambola bino. En tout cas, bagros ba bisou na ngai na mama na nga, Princesse Alegria de mon cœur, mama Yvonne, bagros bisou esika ozali. Madeleine Akeita de mon cœur, bagros bisou esika ozali. Mama na biso Marie Jeanne Bolokwa, Nzambe alola pambola yo. Mama Christela de Dios, Nzambe apambola yo. Boza mpenza ebele. Mes salutations aussi na famille libota mobimba. Nzambe alola apambola bino. En tout cas, so eza mbala liboso okoti na chaîne na biso, os'abonner, ocommenter, olike, opartage. Partage biso na Facebook, partage biso na WhatsApp et puis partage biso na Messenger. La famille, tant tolobela likambo ya Bijou la reine, toloba yango na motema mabe te. Naloba mingimingi, nalobaka na baanalyse na nga, napesaka na conseil. Nayaka kaka koloba te, tika naloba kaka na ye nabandi koloba. Non, nalobaka, nalobi soki likambo eza, napesaka mpe conseil. Bijou la reine nde bomona ebongo ye moko. Bijou la reine ye moko amiluka barando mosusu, barando mosusu na bacomédien. Bijou la reine ye moko amiluka. En réalité, Bijou la reine azalaka na ye na barando te. La famille, en réalité mpena toka epai, tozonga epai, Bijou la reine azalaka na ye na barando te, azalaka na ye na barando te. Me bacomédien yango ya biso, bango moko bazalaka, soki avandi koto, amoni ke bato baotala ye te. Soki avandi koto, amoni ke ezokende mabe. Soki avandi koto oyo, amoni ke ezokende mabe, amoni ke ezokende bien, talobi te, il faut nga koto nakende naluka problème, il faut nga koto nakende naluka ka rando, il faut kaka rando. Bacomédien na biso, bango mo bakóma koluka rando. Ye moko avandi, avandi, akeluka kaka rando mpo azonga na marché. Amoni ke succès esili, akeluka rando. Azalaka epai ya Bellevue, biso nyonso toyebi ke Bijou la Reine azalaka epai ya Bellevue. Bijou la Reine akomelaka chroniqueur. Ntango akomaki kokumisa Bellevue alobi te baotia ye kate fo akoma chroniqueur, aye kokoma na chroniqueur. Ntango azalaki na epa Bellevue kaka ye moko babisalasala, amoni ke baobenge mpe makasi na filme te, alobi ke te tika na bando créer eloko mobe mpo bela bando linganga. Ye moko abandi kofingafinga na Sila sans batinda ye. Bijou la reine moto asurnoma Sila kombo ya makolo soso eya Bijou la reine. Soki lelo bato bakoma kofinga Sila soso soso, eza Bijou la reine nda apesa Sila kombo wana. Pourquoi? Parce que ba comédien na biso ba ba zozo ba makolo kilo. Ba comédien na biso po ba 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 misu ba comédien na biso misu nde bazana po ba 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 régner. Ba comédien na biso misusu nde baza wana mpo bato batala bango mpo basala lisusu succès. Esengaka babanda ofingaka bato, esengaka po amonaka mpo asala succès mpo afinga. Eya na bacomédien ebele baforsaka succès te, eya na bacomédien ebele succès baforsa yango te. Soki etangamaki, so balobaki koza moto ya succès, oza moto ya succès quel que soit le cas. Quel que soit le cas, so babaki oza moto ya succès, oza moto ya succès. Succès babotamaka nango. Eya na bato mosusu aforce na ye te, mais succès elanda ye lokola babellevue, aforçaka te mais succès ezolanda ye lokola ba Ursule Peshanga. Ata asali théâtre te 3 ans, mais aotikalaka na succès na ye, aozalaka na succès na ye. Mais eza na bato mosusu soki osala théâtre te, succès eza su te, akundami. Combien de comédien azojoue kutu mais aa na succès te, aoleka na théâtre toomoni azojoue aire nyonso, aoleka na succès te, aoleka na succès te, bato baotala ye te, bato baotya ye ka te. Succès babotamaka nango. Bijou la Reine ayaki awa, afingi, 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 afingi. Comme bango bazalaka bakangamaka na bato mpo na intérêt, Bijou la Reine akangamaka na, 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 na Bellevue mpo na intérêt. Amoni ke Bellevue mpe aza na ye na bamakambo mpe ebele ya kosala, ko bando osokipaka te, pesaka oyo osalaka oyo na ayebi te ke bacomédien nyonso oyo oyo bakoma bafan ba, ba, révolté, baoyo balongwe mpa Bellevue, na ayebi te ke babanda ya kokendaka na biro ya Bellevue kosenga mbongo, na ayebi te. Biso tu tomona bango na babiro ya Bellevue, babanda kokesengaka bambongo kuna, biso tu tomona. Bijou la Reine nzoto no somo eh? Bijou la Reine video somo eh? Bosala yango na ndenge nini? Oyo nga moko navandaka na mituni, nabandi kose poser ba question. Bosala yango ndenge nini, les filles, les femmes? Ti baplibiaka bino mpena bavideo na bino ti ebimaka, bosalaka ndenge nini? Ebandaka nao ndenge nini? Epuis ezalaka ndenge nini mpo vanda kaka boye mpenza boye babanda ofilme yo? Bosala yango ndeni? Bosala yango ndeni? Sentiment yango ya ndenge nini oyo ezwaka bino ti bokóma na niveau ya kofilme? Sentiment yango ezwaka bino ndeni? Bozalaka na bino, bozalaka na bino te ke o ntango bokomaka na bino déconcentré te, mpo bozala na comprene na bino te. Na moment wana botiaka bakamera, bofilme, bolakisa mpe bilongi na bino, bozalaka bino ti bosalaka yango o bomelaka mwa eloko mo boye. Lelo respect ezalaka lisu te na bana basi, lelo valeur ezalaka lisu te na bana basi. Croyant ke bato bamibali baosakana na basi eh, bino moko basi bokosakanaka na banzoto na bino. Bino moko basi bolongola bavaleur na banzoto na bino. Bato bapibiaka, bapibi ye ye e basali ye boye, bokomaka na niveau wana ndenge nini? Elenge yango ya ndenge nini? Sentiment yango ya ndenge nini bokomaka? Ifo kaka botia bakamera bafilmaka bino, bino bastar, Bino bastar, baobenga o star ya mboka. Star aza mutu, aza, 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 aza mutu ya, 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 ya buzoba te. Star aza mutu ya buzoba te. Star aza mutu ya buzoba te. La famille, bosala yango nde nini? Bosala yango nde nini? Ta lelo bavideo na bino ndenge ezobima, soni. Soni. Biso tosala nini? Biso mpe totala. Tokotala nga nde na partageaka na nga ba video wana te. Na partageaka te. Mpo nayoka soni ya partage moninga na nga mwasi na partageaka te. Mais boyebaka eza soni. Bolingi lolendo, bolingi motema mabe. Bolingi ba conflit ezanga ntina. Na sa ba conflit na bino wana nde ba misusu baoplibiyaka bino. Na sa ba conflit na bino wana nde bomoni bokoma bakoma koplibiye bino partout partout ba nzoto na bino ekoma kaka komonanaka monanaka. Boyebi pe ke ba nzoto na bino mpe boza na ba nzoto moko mpe ya kitoko te. Si nga nasalaki emission awa nalobaka lobaka awa ba Bijou la reine sala sport, Bijou la reine luka odiminuer, Bijou la reine luka okonda, Bijou la reine luka osala boye luka osala boye. Si nasalelaka bino video awa nalobaka combien de personnes bafinga nga? Ba Habacuc baya na video na nga bafinga nga mais bobosana ke bobosana ndenge moto boya kofingela nga bobosana nde Bijou la reine asabola sila. Bobosana bobosanaka ba Habacuc parfois bobosanaka. Bobosana na bino nde Bijou la reine asabola sila. Wana bobosana mais boya kaka mbala moko kofinga. Ya bino esengo ezalaki kaka ya alongwe alongwe famille libota akomi Habacuc yango nde esalaki bino esengo mais bobosana na bino ke ye nde moto apesaki nkombo ya, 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 ya soso na so, nkombo ya soso oyo esilaka te bobosana ke ye nde moto apesaka Eza soni eh? Ea soni. Star munene lokola Bijou. Tala ba star munene c'est-à-dire star ya kala. Star ya kala lokola Bijou la reine. Ba plibiye yo. Eza soni. Mais boya pe ko defendre yango. Azala bozala pe boye so ba publier bino bato bamoni ba nzoto na bino boye pe na internet bokoyi pe kola eh naza moto ya liboso. Oza moto ya liboso te mais eza soni po oza na bana. Oza moto ya liboso te mais eza soni po oza na bana. Eya na ba biloko mosusu ezalaka soni. Ezalaka soni tant que oza mama bana. Okozala publie te. Biloko mosusu eza soni. Ata oye na olobi na na nga moto ya liboso te. Esala nango nge eloko te. Ata ba publie nga oui esala eloko te. Mais esala sikoyo soni. Esala sikoyo soni ndima soni. Bata ba rando. Bobebisa theatre congolais. Likolo ya ba rando na bino ezanga tina. Bobebisa theatre congolais. Likolo ya nga moto ya Sila, nga moto ya Bellevue, boboma maboke. Bodiembela, likolo ya odiembela na succès ya Sila na Bellevue. Boboma maboke. Boboma maboke. Nyonso wana mpo boluki bodiembela bato mo boye bodiembela succès asila na Bellevue ondire bino mo bokokaki kosala mpe succès na bino te bozalaka na bavision te bacomédien boa na bavision te luka otravaille lokola moninga luka oyeba ah, soki akomi boye akomi boye tikanga mpe nabanda kosala effort nakoma boye nakoma boye Bomeka te mais mbala moko boyaka kaka te nakangama na sila po comme sila na bato ebele nakangama na sila nakoma ofinga Bellevue po nazwa visibilité yango bosalaka decor matière no pesi ekoti decor matière no pesi ekoti nga na kipa te nga nayaka nga naloba yango nga nayaka na nga kofinga te na kipa na nga pe te poso nazalaki pena moto pena ozalaka rando likolo ya rando me nabimisa bamatière ebele bamatière elekaka na nga eleki na nga nalobi ate na mwana nzambe ça sert à rien me toyaka kaka koteyaka bino bacomédien bozongaka bato bozongaka bato Ah tomoni bijou la reine ebimi kala to oyoka o oh, Teresa kuna o oh, intel kuna o oh, boye kuna bwa mpe na barando ebele bisika yango mpe bokendaka mpe boprotegeaka mpe banzoto na bino bwabata barando yebaka ndenge oza moto ya rando bongo okokende esika moyebi bakopiege yo nayebi te baa basi yango mayele ezalaka bino wapi. Ntango obima, tia na mutu na yo ke bakoki mpe kopiege yo. Mobali kaka moko wana ozalaka na ye, sheri wana kaka moko ozalaka na ye, akoki mpe kopiege yo. Normalement bino nde boza ba star bongo. Normalement bino nde boza bata maboke bongo, nde boyebana yebana bongo, na nde boza na ba conflit bongo. Mobali ako proposer hotel te. Mobali ako proposer yo te ke toke place boye ya bengo ya kokuta nga na wana hotel boye. Oyebi te ka kotielo pe camera. Mobali no moko kaka oyo okumisa mobali na nga moko oza na confiance ne matieli yo pe camera. Bakobengo te ke yaka tokende place bokutana bino mibale so boluka esika bokei bokutani bino mibale boluki esika bokende zala vigilant mpo bakosalelo mpe video mpe bwasalo mpe video bwaplibie yo okende wapi yo video esi ebimi nani osambwa ye moto osambwa to yo moto osambwa bozalaka mayele Bozalaka mayele. Lelo soka bato babi babanda obimisa kaka ba video wana bijou la reine babanda okata kata kaka ba partie ya video wana babimisa osambwe. Soka babi babanda okata kata kaka partie ya ba video no wana babimisa osambwe. Na nzoto wana nde namoneli yango osambwe mama. Osambwe mais en pensant luka pe okita. Kita pembe eleki yo makasi pembe ekatikati esali yo mwa banduta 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 ekatikati katikati esali lokola banyoka nyoka nyoka na nzoto kitoko te kitoko te misuni eleki luka okita ma cherie ba regime osala ezalaka ebele ngai alobaka monene eza vie te bino bokomisa monene lokwa eh, naza monene mwasi nzoto Batalaka pe minene yango eza na minene mosusu omimona kaka monene mais eza lokwa ya maladi eza lokwa ya maladi oyo na yo mabe te ya bijou e oza na yo mabe te oza na yo mwasi kitoko oyalaka mpenza kitoko oyalaka mpenza kitoko oza no kitoko dimine dose pembe wana ekati yo banduta Dose pembe wana esali yo salite ekangi yo misuni mipiku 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 esali yo salite nkele esali yo salite sala mwa regime no moko ya, ya, ya très bonne qualité otiki mwa sukali oboyi sukali na vie na yo so oza daya monene moto so oza daya monene kokonsome lisusu sucre te Oboyi sukali na vie na yo mpo na libela. Osali mwa regime. Soki oliaka deux boules, diminuer koma na boule moko. Soki oliaka trois boules, diminuer. Otiki masanga, surtout eloko ezosala bino bongo masanga. Masanga bijou la reine, tala libumu ndenge ekwei na video masanga. Bolingi komela masanga sans kotika. Bozomela masanga na moderation te. Bozomela masanga na ndenge mabe. Odimine masanga te. Odimine huile na biloko. Mutu soki oza deya munene bongo kolia biloko ya huile makasi te. Odimine secret ya kokonda eza ebele ata na espace ya une semaine okonda ngai mona oloba bino nauti na 86 kilo nakiti ti na 66 kilo mpo ani nalandeli mpenza regime na nga très bien Bokumisaka boa boa ba star bokenda sango boa ba star bobwakama mais bozolemba na meme koko ko s'inscrire na salle de sport mikotisa na salle de sport soki omoni kozala na mbongo afutaka te chaque fin du mois na salle de sport banda kokima ata mbangu na quartier ya bijou nzoto eleki yo ya bijou nzoto eleki yo esali yo salite na video Toto amona awa ba publiaki Manuela kitoko soki Manuela kitoko tomonaki awa aza na ye jeune fille moko nzoto na ye bien nzoto na ye bien malgré soni ba publie ye mais ozomona kaka ke ah aza na ye passable mais tala bino eya soni obanga so ba publie nga na nzoto na koyoka eza soni mama Boluka reconciliation bino na bino. Luka o se reconcilier na bato bosololaka te ezala important. Luka reconciliation mama. Nalobaki ya na video nasalaki mpo na mama nani yo ma Teresa. Ba age epusana bino bato bazala so age epusana aboyi conflit na baninga. Mais oyo nga nazo remarquer bino age ezopusana bino nde age ezopusana nde mpe boluka ba rando. Ekamusanga. Ekamusa nga remarque nasali na ba comedien na biso ekamusa nga donc bango nde age epusana nde pe baoluka ba rando olie nde age epusana baluka bakita ba age ezopusana baluka baluka kimia na bato baluka réconciliation bango na bango bazala na bolingo me bango ndenge age ezopusana ndenge pe baoluka ba rando bodoze eh? Bokita na ba rando oyo bomiboma bino na bino na ba rando oyo bokobomana ebele rando oyo ekomema bino epai moko te ekomema bino epai moko te bauta okanga maa teresa awa eh. bokebimisa maa teresa kaka boke bino nyonso groupe boke ngunduka Boke bino nionso groupe engunduka po boyebi ke bobwaka ba jeton boyebi ke bosala ba video bobwaka ba jeton boke bino nionso bosali ba video bolobi lobi bobwaki bwaki ba jeton bolobi lobi lobi po ani bozwa esprit ya rando botia liboso moyen bo travailler bien eza te moyen bozwa mosala na bino serieux eza te Moyen bozwa pena musala na bino en consideration eza te. Baopesa yo role boye na role wana bapesi yo yo obandi ba jeton, obandi ba mbwakela. Theatre eleka lisusu nde toyebelaka theatre kala te. Ndenge pea toyebelaka theatre kala, theatre eleka lisusu bongo te. Bwa mitema mabe, bozobomana bino na bino, bozoboma baninga. Ba mama shako wana bakufa kaka boye, ba Therese banani ba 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 banani ba banani ba Suzy Bantu bakenda kaka boye. Ba Diana Makila bakenda kaka boye. Ba liwa ba comedien mosusu tobi tolandela yango na ba comedien mosusu. Omona ke ba comedien ebele balekisa pe ba ndeko na bango ba comedien. Eh wana pe nalobi ya solo. Wana pe nalobi ya solo. Eya na ba liwa ebele ya ba ndeko na biso ba comedien bakufa. Soki tobi tolandela penza ba liwa wana, ba ndeko na bango moko ba comedien baza ba complice. ya baliwa na bango soki obi mpenza tokɔta na mozindo ya kolandela baliwa wana tocomprendre ke bandeko na bango moko bacomédien baza na kati ya baliwa bandeko na bango mpo ani mpo motema mabe eza mingi kati na bango motema mabe eza mingi lelo nde baninga bakufa briskema boye nde tomona bango balela lela lela baninga na bango makasi bongo En realite ba bato batelema na rando te. En realite ba bato bavandela rando te. Nde basutukaka na baliwa ya baninga na bango surtout nde bayaka kolela. En realite ba bato bavanda na rando te. Est-ce que bino bondima ke mama Theresa pe lelo akokoma pe na, na ba rando ya makasi boye na Bellevue? Mama Theresa azalaki moto azala na rando na Bellevue te car mama Theresa nani oyo alela mama Theresa ndenge alela Suzy Bantu mama Theresa azolela na maloba nasalaki erreur eh, fallait pas eh, fallait pas mama Theresa alela na maloba moninga akufa na kombo nde na monoko bazalaki bato bavanda bongo nde bavanda non me tala lelo oyo conflit ezokoba ezokoba se kokoba conflit ekoti kindoki na kati motema mabe eyingeli eyingeli elie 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 ekangi bakomi na motema bakomedie bakomi na motema mabe moko impossible impossible totala bino totala bino kaka eh? lokola ndako ezika Totala bino. Totala bino penza. Tokotunana. Tokotunana. Ah ba video ekomi kobima boye. Tokotunana. Ya Gabi ye wana, ya Gabi azalaki moke moke aleki na TV abwaki mbwakela. Moke moke aleki na TV alobi. Moke moke aleki na TV alobi mais kolala kolamuka tomoni lokola ya Gabi akomi kokima na ye na rando. Kolala kolamuka tokomoni lokola ya Gabi akomi na ye kotika ne rando. Oui, age epusana. Age epusana bozalaka na barando te. Age ezopusana bozalaka na barando te. Age moko mpe esengaka bose reconcilier bovandi kimia bino na bino. Mopaya ya kokota te, infiltra ya kotia kokabwa na kati na bino te. Me ba comedien ebele eloko wana na mitu eza te. Ba comedien ebele. Eloko wana na mitu eza te. Alors un jour tokotunana na bino. Merci beaucoup na bato nyonso bolandaka biso. Nzambe alola pambola bino. En tout cas, tokutani à la prochaine occasion. Soki tata Nzambe azongi te, partagele nga video oyo partout, eza malamu. Moto asenga nde nga video te, otindela nga video ya Bijou, osala boye. Nga na partageaka na nga bolumbu ya bato te. Na partageaka bolumbu ya bato te. Bozela bomona yango na ba TikTok, boke kotala kuna mwana 13 ans esi akati kati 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 aposta yango. Alors bozela bomona yango na ba TikTok, bomona yango partout. Nga na postaka na nga bolumbu ya bato te. Alors tokutani à la prochaine occasion, soki tata Nzambe azongi te. Bisous, bye. En tout cas, partagez nga vidéo partout, esa malamu mingi. Partagez na Facebook, na WhatsApp, partagez na Messenger e osala malamu mingi. Aimez vidéo. Nzambe apambola bino. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.